Bonjour, bonsoir, Nabalandi, à 3 Exact Production TV. Meilleurs vœux, la communauté Mobimba. Merci pour la fidélité Nabino. Merci pour l'intérêt que vous avez accordé dans les artères de Kinshasa. Bienvenue dans la vidéo de mission Mukola Lelo. Oyo toye Kolakisabino. Ambiance et bonne année dans la ville à Kinshasa. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Tobandi vidéo na biso ya Mukolo Lelo awa na avenue de la Libération ex 24 novembre. Toza na supermarché Galaxy. Galaxy oyo 24 yango oyo. En face na biso. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta tire Toye tolakisa bino ndenge bana bazosepela na bonne année na Kinshasa Mall. Sagesse avec un ennemi frère donc on m'a contrahi sans goûter la simao yesoyo yesu zombana yo oluka baboye ya yesu yakana yo lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Kinshasa Mall est en face ya IEC. Na croisement ya avenue de la Gombe na avenue de la Libération. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Bato ya mokili barobi
balingi biloko na ye tombalola komakolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu ola pesa bango na nzambo ya bongo ye kalabiso bato tukoikotosa nzambe kalabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole tout dévote mon masé eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. tozongela liloba Bien beaucoup comme on en il y a une file d'attente pour la Kokota na Kinshasa Mall. Bota la bino moko Kabali solo partager lien ambiance na Kinshasa Mall la journée à lelo yango yo moyen tokota na kati ya Kinshasa Mall eza te bino moko bota la population oyo eza libanda bana baye komisepelisa mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili Surtout jeunesse en lelo. balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hypocrisie. deuxième site oyo tokolakisa bino lelo eza site ya Mandela sagesse avec un ennemi frère. Donc
tokoma kotrahisa kutala nsima o yesu yo yesu zonga na yo oluka baboye ya yesu yakana yo. Deuxième site na biso eza site ya Mandela. Les retours à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Awa toza na station Total. Il y a Avenue de la Libération, croisement, il y a Avenue de la Libération, Avenue Flamboyant. Tozo Kende, Tola Tsabino, deuxième site. Nabiso ya mukolo lelo oyo bana baye ko sepilisa miso na bango. Eza site ya Mandela. Eza na croisement ya boulevard du 30 juin na avenue Kisangani. Entre boulevard du 30 juin na avenue de la Justice. Awa toza na saut de mouton ya Mandela yango oyo. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole, retournons tous à la parole, tout dévote mon massé eveke moko na lobi tozonga na lelo. Des écritures avec le pasteur Godem Poy. Azan a raison. Ambiance ya bonne année na Kinshasa yango yo na 3 Exa Production TV. Kabali solo. Ambiance yango yo. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nani apesi permission
te na nsima na yo mokongo moluba moswahili. Surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire. Ah, tu na place Mandela. Place Mandela yango yo. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zombana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Lipambole. Place Mandela yango yo. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que awa toza na site ya Mandela oyo wasaleli bana oya kokokanisa photo. Site ya Mandela yango oyo eza nde deuxième site na biso. Troisième site oyo tosepeli tolakisa bino lelo eza site ya Royal. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Awa toza na site Royal yango oyo. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole.
tozokende centre financier. Bokota, vous abonnez, vous partagez, vous likez. Quatrième site na biso, eza site ya centre financier. Bokota, vous abonnez, vous partagez, vous likez. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire En face na biso immeuble intelligent tozokati ya ngambu po tokende centre financier. Bokota, vous abonnez, vous partagez, vous likez. Troisième site na biso, c'est un site ya Royal. Pembeni ya DGDA. Tozokende quatrième site na biso, centre financier. Kenda libanda ya mboka kala lisusu ndenge boulevard ekomate boulevard na bino yango oyo sagesse avec un ennemi donc on m'a contrahi sans goûter la simao yesoyo yesu zongana yo oluka baboye ya yesu yakana yo lipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que tokoti avenue Père Boka tokende nango vers centre financier. À gauche, na biso, immeuble intelligent, immeuble du gouvernement.
moko ya bantrain nango yango oyo na avenue de la Justice. Bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole Tuudi bote mu mase ebeke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poel. Azan a raison. Avenue Père Boka yango yo yango nde ezomema biso na place de l'Indépendance tokende komona centre financier un ministère ya justice palais de la justice na bino botika kala. Merci parce que boza ebele oyo bolandaka les artistes de Kinshasa. Meilleur vœu andeko na biso Thierry Chako Omokoko Pomba Tode Tukin ndeko na biso Patrick Bokolomba Mpela okota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Palais de la justice na gauche na biso. Ah, tana avenue Père Boka. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka ki banditisme. Pe ba vie à kuta tire. Toyi awa na centre financier. Centre financier yango yo. Okota bokota.
Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Okokomona bato baye kokanisa photo palais de la justice. Ah, tu vas dans le centre financier. perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser puisque comment lisume koma nango perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser kosala na bazele nyonso kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire toza na centre financier yango oyo eza place de l'indépendance en face ya ministère des Affaires étrangères. Ministère des Affaires étrangères. Est-ce que je t'ai demandé? Bokota, Bokota. otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire
avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kana yo. Lipambole, lipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Quatrième site na biso, tolobi toza awa na centre financier. Tobandaki na Kinshasa Mall. Deuxième site na biso, place Mandela. Troisième site na biso, tozalaki na place Royale. Quatrième site na biso, toye awa na centre financier de Kinshasa yango yo. Beaucoup komona wana ba fête bato baye kokangisa ba photo centre financier yango yo. Koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye. Talabiso bato boyiko to sanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Centre financier, ceux qui ok tout droit, ok ministère ya fonction publique, ok na mausolée, ya musée, ok na palais de la nation. Ministère ya affaires étrangères yango wana en face na biso. Kota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Tozongela nzakomba. Retournons tous à la parole. Retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. La parole c'est Jésus-Christ. Tout dévoté mon massé. Dévoté mon massé. Et que mon kona lobi tozongana lelo. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poel. Azan a raison. Awa tozana place de l'indépendance. Au point de l'indépendance, c'est là qui awa. Ah, tozana centre financier. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye
Après place, après centre financier, tozokende gare centrale, tokende kolekisa bino espace mosusu basaleli biso. Okutani na gare centrale. Boulevard. Chef Boulevard. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zombana yo. 5e site na biso ya mokolo lelo. Toza awa liboso ya Sozacom. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Immeuble on a tra yango wana na droite na biso. Immeuble on a tra à boulevard du 30 juin. Bonne année à papa Gaë Kalamabi Aboma Soda, à maman Bijou Mabuta na Irlande. Meilleurs vœux na maman Wevin Lukonga na Suisse. Bonne année na Patrick Bokolomba Mpela na France. Mpomba Tode Tokin. Alias Thierry Chako Omokoko. Bonne année yangoyo na ville ya Kinshasa. Awa toza na gare centrale. Okenda libanda ya mboka kala oyebi susu ndenge ekoma te. Kinshasa na bino botika kala yangoyo. Awa toza na gare centrale.
Bien beaucoup comme on a ngo, beaucoup mona, beaucoup kukuila. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Ekomi autorisé. Les artères de Kinshasa, les lots, et qu'on faire vivre bien. Ambiance, il y a bonne année na Kinshasa. Ah, déjà 5e cycle na biso. Mosali na nzambe tango zwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en élo balingi kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi Ambiance, il y a bonne année na Kinshasa yango yo na 3 Exa Production TV. Kabali solo. Ambiance yango yo. Ah, tu la gare centrale. Kabali solo, pesa sa na moninga. Beaucoup, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Ah ouais, tu as un 5e site dans Bichot. Une sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Ipambole, ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons
koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato toiko tosanzambe kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie etika hipokrisie bosaneme tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Awa tokoti na espace 5e espace na biso oyo basaleli bana mpona bafoto. Awa tala na grande rue de Kinshasa kaka nde bokokomona yango baje eza kilikili baje ekeye ezongi. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Awa toza na espace ya gare centrale bokokomona baje eza ebele.
bapesa yo mbongo tokomisi beklise lokola bandepose privio ya biso yango nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima Et awa toza na 5e espace na biso oyo pona ambiance ya bo na ne. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Boza ebele oyo bolanda la réalisateur de Kinshasa na chaîne 3 Exa Production TV. Awa toza na espace ya gare centrale. Na sima na ngai eza grande roue de Kinshasa. Ndenge eza aménagé awa bato bazoya kilikili kokangisa ba photo kotala baje bien boko komona ngo s'abonner bo partager bo liker. Perfectionné makambo toboya kilobi lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi ekomi autorisé kobangolaka motema ye yesu yakanda yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela
savais qu'elle n'est ni mes frères. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesuzonga na yo. Oluka, Baboye, Ya Yesu, Yakana yo. Ipambole, Ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bombo ye. Kalabiso batoto ikotosa nzambe. Kalabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe etika hypocrisie. Etika hypocrisie. Posa meme tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Tout dévote mon massé. Eveke moko na lobi tozonga na liloba. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poy. Azan a raison. Tozongela liloba. Lisumu koma nango perfectionné. Makambo toboyaki lobi. Lisumu koma nango perfectionné. Makambo toboyaki lobi. Ekomi autorisé. Masula kobangolaka motema ye. Yesu yakana yo vraiment. Koluka lipangoli. Mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation ye okomi
danger nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Sagesse avec un ennemi frère donc on m'a contrahi sans goûter la sima oh yesoyo yesu zomba na yo oluka babolie ya yesu yakana yo ipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye kalabiso bato toikotosa nzambe kalabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi meme tokolata pona ninyo toyebi malamu biso kobanko 6e site na biso kaka ndenge boko komona yango tokomi awa na rond-point Huilery. Rond-point Huilery yango oyo eza site pe oyo eza aménagé mpona kokanga bafoto
Obana pasepela. Bonne année, bonne année. Kaka ndenge toyaka kolakisa bino awa toza na rond-point Willery. Rond-point Willery botika kala yango oyo. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole tout dévote mon massé éveke moko na lobi tozonga na liloba. Des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Kala mingi te na législature passée abongisaki yango epai ya vice-gouverneur Jekoko Mulumba na kokende na ye botala ndenge ekomi bato bazoya quand même kokangisa bafoto batie ba jet de lumière ndenge bokokomona yango. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission. Merci parce que boza ebele, merci pour l'intérêt oyo boza accordé dans les artères de Kinshasa en chaîne 3 Exa Production TV. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka ki banditisme, pe ba vie à kuta tire. Site ya suka oyo toye kolakisa bino oyo bato ba exploité mpona kokangisa bafoto eza liboso ya palais du peuple na centre culturel
kopesa yo ngombo tokomisi beklise lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi. Une sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la sima oh. Yeso yo, Yesu zongana yo. nyonso kaka mpona kolakisa bino ambiance ya fête na Kinshasa. Awa toza liboso centre culturel. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosanga Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosanga Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Awa toza liboso ya centre culturel. Centre culturel yango oyo na boulevard triomphal na ngambo na biso palais du peuple yango wana. Palais du peuple pe et accueillir bato mpona bafoto. balingi lisumu koleka biloko ya kolia ye alangwe masanga koleka molimo santu oyo apesa bango na nzambo ya bombo ye tala biso bato tokoyi kotosa Nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie totika hypocrisie. Bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu biso koba. Dernier site na biso oyo ekolakisa bino ndenge bato bakangisa bafoto yango oyo centre culturel awa liboso ya palais du peuple. Parole, retournons. Retournons tous à la parole. Tout dévote mon massé. Évêque moko na lobi tozonga na liloba. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poy. Azan a raison. Tozongela liloba. Merci parce que bozalaki ebele ya kolanda les acteurs de Kinshasa ya mokolo lelo. Centre culturel yango wana na nsima na biso ndenge bokoki komona bato bali kokangisa bafoto nde bisika video na biso mokolo ya lelo esukeli liboso na biso ou bien en face na biso nde palais du peuple yango wana. Merci parce que bozalaki ebele ya kolanda biso. Merci mpona bajeme na bino, merci mpona bapartage na bino. Soki Yesu azongi te tokutani mbala nsima na video mosusu. Masula kobangolaka motema ye.